Sali mbote na balandi nyonso o balandaka Irsil Beauté Loi TV. Bandeko makambo zo kontinye kaka kobima. Donc YouTube ezo surprendre biso kaka na ba nouvelle. Tola li tola muki te ko yoka lisusu. Nouvelle moko ya sika ebimike sila bisalu abota na Madilu System. Alors comme te kana ba prévenga na kotila bino ka ba audio lelo penza boko yoka ba audio ba conversation ya bato o ba bimisi likambo ya sila bisalu abota na Madilu System. Alors soza mbali boso na okoti na chaîne na biso bo s'abonner bo commenter bo liker bo partager la vidéo na biso ekozala malamu mingi bandeko toyeba te manike ana sinanya za na sima manike toyeba eloko te makambo nyo sibimika katango manika yaki kosala ba emission na ye ya kufinga sila en tout cas soki olandite emission ndenge manika fingi sila kende kana ba emission na nga omona na otso sala ngo soki 2 jours passé a okomona koma manike afingi sila bisalo e manike tanga fingi sila bisalo akoteli ada ilunga na belle vikanti me lelo tomoni ada ilunga na nouveau film na yazo tia tomoni bestre ada ilunga tomoni bestre manike azo jouer na kati kuna epa ada ilunga toyebite eske ada ilunga na sila bayoka na lisusu te toyebite me o toyebi ezake ada ilunga na sila bayoka na poto mona kape ada ilunga a jouer na SB bande kotola litola muki toyo komona na internet balobi sila bisalu abota na Madilu System me abomba mwana bande konanga tomona ka ixi peshanga atomona ki peshanga ndenge abanda ki ko bomba zemi alinge kutu te muto ebake azana zemi melelo ixi peshanga bimisa mwana e mukili mumbe mona mwana ixi peshanga e bongo sila bota na Madilu System kalawana tilelo sila bomba kaka mwana. Est-ce que likamboze ya solo to ya lukuta to koyoka ngoka lelo awa? En tout cas na kotila bino ba oyo na sibo koyoka mungongo ya batwana na kotila bino ba oyo boyoka ndenge nini babimisi susu ba vérité ke sila bisalu abota na Madilu System. En tout cas ngato na zaka mwa mukie na oyeba tonto banda kokola wana sila bisalu zaki pe jeune Madilu pa zaki jeune to banda koyoka ba rimer oyo ke sila bisalu bima na Madilu System wana zaki kala. Mais mutumoka confirma kan wazate mais lelo toyo komona na réseaux sociaux ba bimisi likambo ke sila bisalu abota na Madilu System mais abomba mwana alinga kolobate e bandeko ata bota na Madilu System ezapi mabete Madilu System aza mobali lelo soki sila boti na ya bomba ni mwana e wana talie wana talie za vie privée na ye eza bato musu ba bote me babomba bana baba linga na ba kolobate alors soki ezapi kana ye en tout cas wana talie eza vie privée na ye. Mais kota la bandeko na biso ba bimisi ba audio moko ya soma bandeko bota ba j'aime bota ba commentaire bota ba j'aime bo s'abonner pour notre bino audio on a souka yo mtokoti ko welo bimate pour notre la bino audio o boyoka audio oyo ya bandeko oyo ba bimisi ki sila bisalu abota na Madilu System il paraît-il que bana Madilu System bazo souffrir sila bisalu azana mbongo akende kota la bana Madilu System po sila bisalu abota na Madilu System na okili kambolo kwa kake na matoi nanga nani azana sima ya makambo nyoso pourquoi bozo faire souffrir sila bisalu e banda ki ka ezaka sila donc depuis kaka sila bisalu azu trophée na ye nyoso ekomi ka sila bisalu nazo comprendre te bandeko ezaka likama mafuta sila bisalu ana biloka nzoto na enzamba osunga ana biloka nzoto ne esala ba trophée na yazo zo a meritango a merite ba trophée na yazo zo tuti kosele ba zuwa tuti kuyo kreya kaka ba makambo so makambo ezate toyito kreye makambo pona sila bisalu lelo to bambiso sila bisalu abota na Madilu System sila bisalu abota na Madilu kalawana sangwane bomba meyeba na te Madilu System akufa kan
Madilu système akufa kala. Siko so sila biso la bota kina madilu système. Est-ce que ba umela kina niveau nini mwana ngo akomi na age nini pour lo sila abomba likambo oyo bandeko. Tolo ba pe makambo bien bandeko nga. Naibi ke baka mnyo stolo baka to evantango te zaka oto yo ki to ye koloba. Meto sala ape banalize peno ya bien yo ki pe likambo refleshi bandeko. Si la bisalo abota na madilu system ezo lekelan. Alors, botsa ba j'aime, botsa ba commentaire, bo s'abonner comme ça. Nazo tie la binyo boyo ka ba voice oyo ndenge ba bimisike si la bisalo abima na madilu system et puis ba bota na ye mwana moko. Alors, nde kwa bimisi makambo o alobike akoyana ba preuve akoyana ko l'exception mwana oyo si la bisalo abota na madilu system balobi peke ipare mwana ngope et si akoli. Il paraît moi nango pe esi akoli mais si la bisalo alinga akobimisa mwana wana te abomba mwana wana po batuba ye bate comme abomba li solo wana ndenga bi abotra madilu system comme abomba li solo wana yango pe abomba mwana po batuba mwana mwana te baye bate eza passe makas bande onanga eza passe pona bato bozala ka wana pona olandela ka ba vie privée ya ba star eza passe malgré ba star mais eza passe. Et ça passe ce qui s'il y a un peu de solo que si la bota n'a pas du système et l'inga ou zali kamo que n'a ou elinga qui koutou et pela elinga qui pela koutou banda kala tout le monde a du système à koufaka ce que c'est que si la bota kana me li kamo ne rive sa maka moukoula koufaka et ça pinda passe bande ou n'a pas zana chile bino audio et bon ou toko zonga si ma merci. Ndekonanga wana tuti koyoka histoire nini ndekona biso auti na kobeta en tout cas eza passe na ebite sila bisalo soki batu ba olukela problème soki batu ba olukela likambo te ebite po ezala kaso likambe bimi o sila bisalo ezala kaso likambe bimi o sila bisalo bandekonanga bomeka penza ko soigner sila bisalo a mutu ayoka pe passe na motema. A mutu ayoka pe passe na motempo mutu le komisa li sabiso di mutu na sila bisalo na mani ke ko matina na aya ti ko finga sila bisalo na tv na liboso za ki bongote me lo to moni mani ta e ko finga sila bisalo ko tala mani ke ko tala sila bisalo ba ata na poa mo kote en tout cas bande konanga to tika sila bisalo no kimia to tika ko pesa e passe to no na matiera puisque to continue na matiera puisque bo pe mi sa no ata ko pe mi sa sila bisalo. En tout cas, bo pe misa ya ta ko pe misa. E ozala malamu mingi. Wana boyoki ba audio ya soma boyoki binyo moko. Ke ba bimisi ke sila bisalu abota na madilu system wana moko. Alors, bato nyoso bo linga sila bisalu. Bato nyoso bo zala pou mams en tout cas. To zala ka motema mounile po mikolo to zaka kumona mams. To kende bwe mams. To zonga bwe mams. En tout cas, kom azan etuali yongo moni. To zomona kabe kom babuni saramu. Kaka. Oyo azan étoile. Eh alors bo s'abonner chez Xi Boto la TV, bo s'abonner, bo commenter, bo liker kande to ebisa bino. Soza na ngomba li boso tomber na kana chaîne na biso alors abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos vidéos. Bisous à vous. Courage tantine si la bisalu SBT ne tombera jamais. Courage maman, eza na ngoka bon comme azan étoile, yango batu bazulu kaka babundisa yo. Alors bisous à tout le monde. Bye. Anyway, nazaki kulingi makasi kwenye kutubalai. Nakaelo nasinga, na yuko haya kababa mungu, akuma mtambungu.
Thank you.